enfant nous a été donné. C'est une bénédiction pour nous. Jonani, Kinge ma biala. Mwana papa, Matiti Kazadi. Pinzole kotanganga na miso pona koko kate kozala mokolo ya boye inayo na mokili ya nzambe na mawa na mobala Claudine waya wayarko Elvis de Londres, très très fort. Awangana kangami na misala na kolona mpoyo buka lubi. Yobuka, yobuka. Yebale royo, yekabolinga na yo, izali makasi te. Bona kolongo la bolingo oyo ngana sanango envers you angayo na komi mwanesengo merize ndeko ya trésor loi son altesse adodia voix les grands prêtres de la décennie TNM. Yeah. Miami Sou Isi linga Ikotanga lisusu teo Nakomi mwane Grand prêtre mère Sabrina Sampio. Parfois on s'y voit plus loin. La réalité qu'on s'y pour les pifas est vraie. Marie soit même. Et l'ingécolo toujours absent. La papa mimi chikeva ataza tele loyo ngabomwe sukate na luka kana la vie na zopelo kola ya pati mungwani papa na def ya solo lokola papa michel mbaya bo papa na debora lokola kibawani le video zedini kaseli andi bola Moana Suisse, Elengye, Eric Balondo, Inosita Papa na Blessing, Hervé Manara, Patrick Ekilolo, les voisins du roi, et Axene Issaï, Mike Bobo, Aspect Bélé, Jonane King, Moana Nanga, Zambé Ampesa, Mamana Yo, Claudine Magasi. Yako batte la kaya Papi Moulouza Suele bienveni Ah ouais Boye imalamu Yosale soso Yosali gorodote Poli gorodote Taleli Boututi natongo Jamala musaka batu Namboka Ifale soso Ola musi motema Ya mama titi kazadi Ola musimo tema ya Serge Kabamba
Ola musi motema hey ya gikiala Ureve motema ya bless mo bala plasma hey. Patrick est à Boulou, moi na Suisse. Il part sur les jacques qui partent. Espérez bien là. Yadidina Boma, merci Perrière double XT. Ya Roger Mabanda de Mimbongo, Kakadia Luanda. Irène Zabu est surnaturel. Matisse, moi, n'a dit son